autre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16. J'étais à Mila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. balandi ya Info 16 biso yeyo malgré tobungaki mikolo ebele bino boyebi kaka biso tosalela bino mosala ya malamu mais satana ndenge mesala ndenge kaka kotungisa bana ya nzambe azo continue kotungisa biso mais tokolemba pe te ye nde moto akolemba biso mpo biso tokobando ya kaka kosala mosala ya malamu. Leo okomituna ndeko 16 ayambi nani mpo mikolo elekaki ebele azoleka lisusu te bamisusu batuni ozobela bamisusu oza problème toza kaka tozali malgré bamisusu balingi ke totika mosala ngo nayebi te soki tokóma baporter bamisusu balingi tokóma bakwado bamisusu balingi tokóma bamenisier mais or mosala na biso toyekoli ezali bongo presse. Voilà sans que na zala nga moko nazoyambela bino invité na biso mais avant na invité na biso na profiter na pesa bambote epai ya bato mibale oyo bazali na bongai télévision bana bongai télévision naki kopesa mbote na Pasteur David yazali donc so moni mutu malamu eza bilongo mosusu soki atozano na ba problème mais elongana so bimi liboso na yo osepeli mbala moko ezali bongo mama na biso Chelsea esika zali ba mode edele. Voilà na okende na opesa pe Angèle na souhaité ye malamu pona abozobombela biso mwana zemi zokola malembe esika mwana wana ya bebe azali topesi ye mbote pe topesi maître Frédéric Bamwangai topesi ye mbote esika azali. Voilà na yambeli bino invité na biso na kombo ya Toshiba en couleur bana poto boyebi Toshiba en couleur azali nani azali tokobenga ancien tout musicien ya Papa Wemba a expliquer biso mais yaza ki na viva la musique ou ezali ya bakalade ya Kuba vieux na biso mangro koto grand prêtre esika zali pe à son âme na ye tokomeka ko solo ne masolo ya viva ti tokoma na niveau oyo esika zali po toyoki azui ba producteur azui makambo ebele soki tokozala na liloba moko na cameraman na biso akofungola po na yamba invité na biso Toshiba en couleur. Bonjour Toshiba en couleur. Bonjour journaliste. Toshiba mikolo ebele hein? Mikolo ebele fort, mikolo ebele trop. Bien mon mikolo ebele, mon ma santé ça va, mon to Voilà balandi ya Info 16 pe balandi ya bongai télévision bazotala yo sikoyo bao bazana poto baoyo bazana mikilika ya libanda batu nyonso. Soko pesa bango mbote po to banda émission na biso gito. En tout cas bata poto vraiment sepele komona sepele na bino makasi na pesa bambota trop surtout mingi na Belgique na kata Anvers Calais Jeff Kabuz yo vraiment makambo NG collection ça va faire na pesi na kata Paris ba Didier Zongo na pesi bino bambota trop na pesi vraiment ba manager na pesi mbota trop na kata ba onyoso boze belé. Voilà. Toshiba en couleur. Potozo Mamouké, Poto Betavena di solo ya Viva Ndenge Zalaki. Toshiba en couleur, au côté Viva la musique na aneni. Viva la musique, tu vois que Viva la musique est à court des grands. Nana Poti, Basali, Papa Basali, Viva la musique. Et aussi une nouvelle écriture. Il y a ma belle de son, nouvelle écriture.
nouvelle écrite nde bapesi biso toyaki mais avant biso toya bazalaki deya na album basala album papa basala album alaini banongo balongwaki bayebika toshiba couleur bayeba toujours toshiba ye yo bozomona oyebiki misala bekote ezala trop to ezala kitoko toshiba ye ekosala nouvelle écriture nouvelle écriture mission ozo balongwaki baye kosala recrutement bayebi babagarere oyo babengi babagarere babitan wana toyali nayaki wana na ye nakuti album papa basaki ezalaki alaine ezilaki apres abengisaki batese bamisien toyaki wana biso toyaki na nouvelle écriture nga nakutaki na ta nouvelle écriture nouvelle écriture bon oyebika makambo orchestre nde ezalaki nakutaki mpe papa oyo bazalaki atete akolo orchestre mais aza na basentire ebele na nsima alors bamosusu basepelano mosusu bazosepelano te banani bacolonel jage ekutu donc bato batiaki bapui kanga na kota colonel jage esika aza vraimen toka vie napesi mbota trop ame condolence vie akendaki en tout cas tozalaki na dei esali vraiment bien R to biso to colonel jage tatie bapui R surtout mpo na ngai colonel jage akendaki poto akebeta merci akebeta merci colonel jage atikalaki na poto retour à nouvelle écrite nouvelle écrite na poto na Kinshasa beti martyr betami alors place nde bamisusu bayaki na kati balingaki susu te ngai nazalazala mpenza approche na bango kwa ya martyr ozala concert martyr nazala wana mpe na nouvelle écrite mais bametaki te wana tozalaka nouvelle écrite parce que papa ma déjà test na motutu to papa akonfirmaki nyonso oyo banyonso oyo baza wana basiste tosha base bango baza wana tosha base ya chef d'orchestre ayebi pachego chef de discipline bango tu bayebi bango tout donc ndenge eza na nouvelle écrite oyo etikalaki babiscuit des écoliers ozwi oyo tout bazalaki wana nyonso tozalaki na bango elongo bamise mpona bamise bazalaki na bango problème te mais oyo sikoyo papa atiaki mpona en tout cas vraiment nanu papa sanon je me pose à paix papa esika aza papa oyo ma vraiment idole passage obligé vive la musique nouvelle écrite passage obligé okuna so leki te donc eza danger difficile totiaki lokolo bayebi kaka toza bana toujours ya papa ndenge ezalaki wana bango tu wana bayebi déjà que non wana musicien na biso toyaki tosali teste nasali teste na papa wemba makambo tutu na bachikapa tozokende mpe bapolisi tosalaoyo motuna nange ezali boye na vive la muzika yo oyemba na album nini bon vive la muzika nayembaki album te nayembaki mpe te nakuti premier album nakutaki na nouvelle écrite eya nouvelle écrite nouvelle écrite nakuti alaine papa oyo basalaki après alaine baye kosala 100% star basali 100% star ngai nakataka souvent après matin 100% star ezalaki aye moko papa asali 100% star asali tout na poto asalaki 100% star na poto awa apermetaki nouvelle écrite na deux chansons ezalaki générique moko na mère première mère malou awa apermetaki tosha moto atiaki chanson mère malou siko na mère malou mpe oyemba mpe te nayemba mpe te parce que naseki na bakali kaka ebele na mère malou wana nayebi garçon moko wana barekite garçon moko autaka yolo danekoli bachabron nayebi sikoyo nete nayebi te place akenda mais aza naye danikuli bachabron toyaki banani nyonso omoni moto na moto ozokende bokila to bokota aza moto moto azala na ndenge oyo azokende bato mosusu okende esika mboka azokende oyo akolinga akwese papa bazalaki papa bakola orchestre mais azalaki na baoyo soki mpe aloba alobi papa ayoki bango Sali 100% star. 100% star. Après 100% star, c'est quoi? Après 100% star, Mindondo yagi wana. Mindondo neti. Mindondo lokola na kananga. Bazoli na vous permettre ngana journal te voilà BG Bisala. Directeur BG Bisala. En tout cas, tout ça qui n'a pas terme, c'est wana soit le président Lambe. Lambe Ndombe ayo cha président Lambe na la vie peut tous qui bon terme on va pas prendre faire moko
ndenge marque au quartier na bongo na 100% ça doit que la bongo bien bongo peut toujours que normal ba côté ba ja bampé mabani ya koka devo ba tout wana bazalaki mais et comme on attend beaucoup bouiller na comme seulement makambo ngo kesi ndezalaka na seulement bikakatano komi na musala bikakatano komi alors na boli na pas so que na bikakatano ezalaka za bile bikakatano moi maman pe na ndako babaki te so mikaka fioti te non nyonyo pour pena ba nyonyo bazali ba fioti pe bayi te la fioti bazali ba nyonyo bayi voilà so yo linga nyonyo te ke po ba lolukelo ba ba vie la mère surtout ba mode na vive la musique na veut écrire ta promesse aki wana ke olinga na penzana banda na kati zalaki te vraiment street bazali vraiment makasi to la place wana olinga na mezalaki te bazali boulot so boki bosali ba boulot na bino esili ozomi c'est bon mais ezalaki te ke olinga na boulot ezalaki te so loleki étape wana après wana ne baye okanga papa marapoto non voilà après wana BC Betami conseil me fait que faut vous voyager sur ce que beta Zénith et vous voyez que beta Zénith papa qui est moko aye papa aye sur quoi marambo ezalazalata normal to moni suko ambassadeur ya France ambassadeur en France ayakati molokai na kandakanda akendaka petit na chikapa place ya police banini tout bon et sur nde ayelaka to yebite pas za to wagi au camarade ya papa camarade ya papa et puis azaki camarade ya azaki na ba camarade ambassadeur afro yo ba président public ambassadeur tout ba camarade na alors ambassadeur ya France ayaki tina molokai era na molokai ya komi na kata molokai aba visiter ye ake nani suko contrat suko la peut faire papa qui est poto soki aye comme ça mouvement qui mobeta Zénith et papa qui mbala moko bakangi papa na prison ko na zakirana bakangi kuna poto tabakangi après obongo la motema do obongo la ko remercier Nzambe talaka na mokilo yo avec nous to sala sa Nzambe o to sala ka nyoso se Nzambe sans Nzambe sikoyo après wana nini liso ya igolanda bosai asali so album non après wana nga suko tellement namonaki makambo leke be maître de l'école au sala maître non maître de l'école non asali album asali maître de l'école te au sala ba zonkion et après nani là au sala ba zonkion wana ba zonkion pe yo yembiga na wana sikina na tiki déjà mouvement après que na vajagi okay donc on a ke Zambi ta Dar es Salaam na ke Lubumbashi ti na ozonga na betaki mo bato na ngana ndenge na moneka ke nzelo zo ke nzo sala bakal funa fan sana mutu na fan pe na parler pe trop na go fan na parler so kuna na bazambi ndio zo kende wana bado beta bandule obie okene osai ouais na kende ki ba parcours na ba betaki mo bandule na na batu o ba mesepe na kuta kuna na kende kuta lokona kinalo na Lubumbashi na kutaki ngadiadia akendaka nzela wana atika ba musicien atika ba musicien bele ba côté wana pe mangwaru akendaka nzela wana ça même ça peut s'appeler akendaka pe nzela wana atika pe ba musicien na mokuta pe kuna ba musicien musupe bazaka wana mbutali kaso akendaka pe nzela wana pe atika ti ba musicien ba banai soto ko ba makombo ba kombo siko talaka ka yo bima migole bile ba mission ya tikaki ona yeba ina bango ba crash ba zimaka o comprendre ba seki ma toto o ngala yeba ina ipete na kin yo bika mouvement des ala to ba musicien ndenge na kutana ki to sale pe ba parcours na bango to bete pe mo ba concert to na ngujima ina bete pe ba concert toke Lubumbashi moi vraiment to betaki baki pushwana toke Zambie Tanzanie alors ti na ozonga na zongi Lubumbashi ti na ozonga kini bon tant ozongi kini okuti siko yo papa we mana niveau nini pe azo préparer album bon wana siko yo na zonga kini na kutai papa we basiko yo lokola bazonkyo bazonkyo alwana bazonkyo Bazonkyo pour participer après wana c'est bon za susute après Bazonkyo c'est quoi ça il soit nini après Bazonkyo
oyo bazonkion wana nazwi basusu te eza nini aki obeta baplan babeti bafeaturing ebele mpe na bato babeti babiloko boloi bika papa ozala na bino te mais aza toujours na biloko ne mpe azobetabeta sikoyo eloko album ne ya suka avant akufa ezalaki album maître de l'école so na maître de l'école wana olukaki lisuku ozonga viva te non nalukaki susu te discuit des écoles kuta yelanga kuta biki non yo ozalaka na bagarere yo kozala bote fo ozonga mouvement mais natalaka mabe te déjà schéma nde napesaki déjà makambo mosusu napesaki moye ya ozonga kuma kuna ezalaki te yango wana monikaki nalukaki schéma nazokala schéma nanga ndenge sikoyo na kote ya schéma oyo ya yo moko ntango otalaka viva la musique ndenge bozali na papa ti ozwaki chance te ya kotya nzembo ya oyemba eske moto so na oloba moto kisi elekaki mokie ou bien place wana bagrand chanteur oyo balekaki ebele espace ezalaki te comme nakoloba moto to bagrand chanteur nakini chanteur ya monene to ya mokie eza musicien déjà eza musicien même papa ye moko papa andoyesa biso abitala boye mpinda boza wana musicien mokie azalaka te musicien monene alaka te bomona kutata wakenda poto tata nitu bino tu boza bana fifa boza bamusicien boza bamusicien donc musicien mokie monene azalaka te nefiske oyeba note oyebaka gama oyebaka koyemba oyebaka exprime oyebaka mesure oyo bango basali oyo to boninga basalaki yo mpo oye nango wana to yo mpo oyebakisa implice na kati non ezalaki na moto kutu te babiso musicien déjà eka botami déjà lokola nga babotanga déjà ere mama nanga azobotanga nazoyemba wana ere naolela wana naolela déjà musicien na moto nanga déjà oyo bapesaki nga déjà nazazaka parce nini eyampeshaki sikoyo ke oyemba te na viva osalama na viva te bon viva nasalama te eloko pesambaki na so obeke velambe moto azalaki président ya orchestre alors pour okota nani owefe lambe viana azalaki mpe viane dogandombe napeso mbote eza azalaka bayobi ya bamakambo vie wana azalaki nanga bebe sikoyo bavie azolinga kopermettre nga mpenza te moto akasa carrière azali mpenza ya vie nani aolinga te kutu omoni baproblème ezwamaki lisusu ebelebele meme pacheko akolonga mpana makambo wana mpana bamakambo mosusu mpe makambo ndoleka na mouvement toyo kotala lisusu banani bata bichi oyo nani papa bajasi bavio andobwaka bato moko babichi banini toujours bakiri wana bazalaki toujours na bamai contact po makambo nde andoleka susu na bien na molokali te bamakambo ekomaki ebele yango nozomonaka ki non place ozokende malgré toyaka manso balingi yo mais ere moto to balingi yo te mosalere ozoya moto akopermettre osala mais tellement sikoyo namonaki c'est trop na misien fo nasala tu mwana nanga yango ne permettre nga na baconseil mpe nayokaki na bato nanga na nsima kwa vielambe bomonana tomonana déjà so ba 2 fois 3 fois boye boye bopesanaka meme mbote topesanaka mbote tomonana une fois wana kauka ye azoya okitanga nazomata petit napesi mbote avie nakopesa mbote marke toujours mamekambiso ya mwana napesa mbote vene petit neni kalana boye namefo ranche baneni napesa moko conseil baranche basuinga btv yobi aramonde ezalaka ere moso ye ere moso mpe oza na indusa na kati ya bafere yango na kati ya idole bon eza marke wana tomaki monsieur ozwa ta ya koyebisa ye ke vie nga mpena petino nalaka na problème moko ederangeaka nga soki lelo na viva na se retrouve te eza mpona yo te nazwa temps wana te même mpe ano ya répété na verkis ano batirimo mpe ayaki asalaki basali mouvement na ye ano répété na verkis ano ya répété na verkis bamusicien mosusu mpe oyo yanga nazalaki baa na verkis banini tutututu alors naosala schéma na nga nasala schéma na nga nazobundanaka moke na ndenge bato mpe bazosalanga maboko c'est ça tokoti sikoyo na lisolo na yo moko ntango omoni vive esimbi te tokoti na orchestre na yo osalaka orchestre ou bien osalaki groupe d'accompagnement ou bien ozalaka yo moko na yo moko non
vive eza nakendaki kuna r na ye na Kinshasa nde osala orchestre nasalaki nasali tukama jazz nasali tukama jazz elengisi nini tukam oya voilà boye ebele donc nasalaki tukam jazz ando évolue mpe bien nasali banakoti évolue na orchestre nga nasali tukama jazz bana ebele mpe bauti mpa nanga bazovivre mpe na baorchestre mpe ebele ezalaka toyokana neti nani auti na tukam jazz boloke loketo auti awa boloke azali pas faire fali auti shenga chef de répétition ya mouvement nanga auti shenga baza ebele bamosusu bake batanzanie bazambi bani baza ebele baza évolue nani boloke azalaki shenga ye donc bamisusu mpe nazomona bamisusu babeta tozaza kuna mais yo yebi kaka ndenge ezalaka mais baza ebele bamisusu mpe bavage ebele voilà wana ntango osali orchestre non osalaki album osali single osala yini nasali single Cœur de Lion nasala single Cœur de Lion eya kozwa palpitation moko boye manager nanga avant tokota mon manager na ye ese tokoyoka ata mwa extrait ya Cœur de Lion mwa couleur nango mwa kapela ya Cœur de Lion yone profenela la vie nanga ye sayona baponeli maliwa nanyakondima balongolango ye po batika yo molili libela akandoki ye moko kolinga te batika molili libela malgré mosala na esengaka toujours molili esala elembo ya matanga ndika ye nayebi bachaka lindalala na kwe soki mwana asilisi kelasi pude na moto oyo ngai nasengi pelembo etikala na motema PDG tukama fidélité voilà sikoyo osali na tukam na yo wana sali tukam nanga voilà bandeko toujours nde nayebisaki bino toza na Toshiba en couleur ancien musicien ya Viva la Musica vraiment Toshiba couleur siko na producteur to manager to kobenga bowelaki nini yo pe problématique wana Viva ba problème manager pe ba problème te ngana manager nanga penza azaki manager oya papa penza mokolo azaki nana zai to zai problème te la boula me baza papa mais ba problème je qui peut agir na koza problème te la ba vie vie baza ba vie na koza problème o te na la melom oh non koza problème o te si bowelaki nini na manager na to za PDG tout comme so yo yes wana tout comme jazz et bien comment ezaki tout comme ligaki to gacha pe mouvement tukam nona ye to wele logote père to wele logote kuwe ozo manene na sali bord wana nomo ko na ozo accident ya mutuka mama na accident grave na ko hôpital penza so basima to mona bama bende banene na soto donc bachenga bama bende bani mama na accident na bete na so ba 6 mois 7 mois na l'hôpital après elle a bimé na sali mama ba repos pesa ba repos na fane ba repos bile elle va prendre au ba répétition to makambo belé soto ozo ki accident ba monsieur pe Viva ba yako rendre pe visite ouais ba yake na mona ki chabron ayaka na moni biscuit des écoliers ayaka na moni nani bana ba mso ba yebaki batinde pe ba mbote nani nda ko pesa ngambota Pacheco na yake matunga pesa ngambota wa bis nani Jamusket ba pesa ngabe ba mbote ba nini tutu même Jamusket no ya petite na répétition nga voilà ce que zongeli ce comment ce qu'on a zongeli makambo ne ozongela makambo to beti pa soto kota soto dinda so mozindo ya bo mususu manager nanga ayo kufa problème de jouer manager nanga père ayo kufa ayo kufa et pesi susu donc itala ka makambo ba katinga makolomba mo mamututu musique elingaka pont musique elingaka même aux ozolamba fo moto epelaka soso moto ozopela ekotokisa nzungu so moto eza te otieka nzungu na moto epela nzungu ekotoka te
alors na manager nanga mutano cha bapui mamutu tutu ayo kufa okufa kufi bon na moni sous pour prendre sous aux moto to beaucoup poser da dio déjà bien moni ka soko lelo bombi libala pour zo so moi c'est pour fanda so dio bien ezala passe na so moni ba pete bele ba zo ba rechite wana ba bele manager ya kufaki to ko dans wa badu bela e bandi obela ko pota bangalia ma ba bele centaine et kumotumsama santé de tout ça maana nous ba down les permettre et permettre sous de travailler sous bien parce que il y a même dans ça financement côté financement il y a dans ça inos alors manager ya okufa via okufa tout comme PDG tout comme ça nous repose un peu père Massa Mabele ya okufa era profit bon ni toi na salle sur autrement na fanda isusu na yo zo masusu na fanda ki ya ngozo mona na fandi na fandi na yo apprendre na minute toujours avec mbuma toujours ezanga tel mayebote et melami na sama belé et pasolara mabele mayebo pasolara mabele na yo kokutana mwana suko ya tukama kale Jeff azana na pesa mbuta to bien suko yenda na Belgique suko mdavita okofanda bonté photo reprendre ba makambo do yende mdasimbi makambo oyo tozokende yango ozomona bege oyo nazokende molo ezalaka tellement eza tobotama otolo bango déjà na avant mission obike tobotama ba journaliste tobotama ba musicien to mema boyite to mema boyite musabi tobotama na mwana ezala ozande zaka musicien parce que na uti na banda nazokoma na ngo mageza toujours que ba yoki ba F da toujours ba o ba yebi pendam ba yebi to shiba machabuta couleur ba yebi nga o ba yebi que tel wana mutu pe asali bana pe belé o bazo sala pe ba pagai na kata mboka so masolo to yokaka po libanda to yoka masolo ke na mouvement net vive la musique so koti so boyi ko simba ba moto ba fula yote makamani za ya solo ou bien ezaka masolo ka nebeta bon na kotaki nouvelle écrite pa na zalaki na kati peza na porte wana poko kota kuna soko ke nouvelle écrite to na molokai wana poko ta molokai kuna keteka ngubate keteka mapate de ni kuna sozo kota boza sa fanatique mais anga na kende kuna pona fanatique pona na ki musicien na mesana na ba musicien nyonso na kati to zaki pe na bango me pe ba répétition police pe to sala mais mnachoro mona tero bala kisinga ke na viva la muzika moto moyo yo simba boy tonga na boya kito lilonga na sala te na choro mona mote na mona ngota mkoro mote hele place patu bazali ba koti doute ba ba kota doute ndema ba solo kishasa moni kini ambo na biso kini ndezana na bakola tsobe be moko boy oyo yibika mote oyo beta mutu na likono na makote batuka ko balinga te ba lati so pepe mo boye zo man ba yelo mbebe mo boyo kutu on dit même du temps on kutu na mais makambo uti wapi na bien mo même pas et utani wapi amoni kindeza kina makala mais makambo na ngana de bakota doute ou bakota doute te o bazana kata viva la moto bazalaki ba yebi na tomo na nzumo te na tomo na boyo te c'est ça voilà sikoyo na minute oyo toloba obetaka wapi o répétera pe wapi voilà merci na minute nazawa nazo ça va na micro na minute nazawa nazo na kati toujours mouvement nazo sala mouvement tout comme avant sa musique nazo sala toujours continuer toujours nazo continuer nazawana nazo beta nazo sala master single il y a deux chansons na générique moko na bimisi déjà zembo moko NG na bimisi déjà ils ont là-bas YouTube sur ba côté ngn.j.collection alanga on a toujours que na YouTube ezawa na bon on a déjà moko wana na beta na générique na nani comment on a cachiné pour micro système za cachiné elanga il faut za na cachiné ezala bo ezalité faut za na cachiné na bon on a beta cachiné zoya na déjà na bon on a beti déjà moko eza audio apamba sans image na ça on a bon de ce qu'on parle na image déjà on tout au tchambo à voir voilà cache né déjà déjà tolo baba clip ba maramonio so c'est salemi déjà ou bien toujours aux akaka na coulisses
Non. Studio parce que des chansons on a bêti déjà. Moi on a récupéré. Moi on a gêné dans le stylité. Moi on a déjà personne c'est style déjà. Avant nous on a aussi la nana mais au cas de la question. Kashine wana est-ce que tokoyo kamwana mokoye batu ba lukina bayeba kashina ngoza ezandeni ne bandeli kaka toyo kata mwana bandeli kaka kashine enjie kale chefwe enjie sandine kabongo enjie jeskana chezone enjie kale chefwe la salani na mokili pona la leta otalaka esika yokoti ya lokolo du disave otalaka esika yokonyata mponyata te noki onyata sanga mwana oyo mokili etonda makambo ebele mama nalatata kashine mpona zala resi na mopepe oyo ezoningisa mboka nasi me protéger kashine didi na liste sentiment na ngana partage mbona nani oyebe kalejefe wana siku yembe wana siku za kashine kalejef enchi mobe maison oyo simba siku kalejef azana NG za wana maison formée donc kolata ito NG collection kolata kitoko so kolata danger na galerie présidentielle kana ancien galerie présidentielle on m'a dit carator na droite NG za wana penza donc voilà aussi la bonne promotion est-ce que basolo là on a be basolo wate donc wana so ko do simbanga on va se toujours do simbanga eza bango wana moni wana simbanga ndeza ko so so tendez à personne déjà au solo là écoute tout mona makambo donc eza deka merci beaucoup to pesi mbote siga ya zali voilà avant de koma poto komo kende na suka ya émission na biso namoni batutu baobengoka alanga elingi koloba alanga nzembuti alanga nzembo donc yobika biso to balanga biso to balanga nzembo yawaso bapesa na alanga bape mingi oba alanga kombo sikola toshiba nkulere ezobunga ezokaka alanga sikola oba sikola ba fine penzel numéro 1 bayebi toshiba nkulere bayebi pe mingi oba alanga parce que biso msepe kombo za bokote alanga machabricain en couleur ozo toshiba ozo ngwa nyoso na bakombo na ngaka voilà sikoyo tomoni mwa vague moko ebimi ya ba featuring na baleki na yo na ba misupe baninga banani pe bazali est-ce que au calcula ngote qu'il faut ça la pe ba featuring et ça la pe moi bi je mon ami to ça la za musique eza makambo zo ya fa mon pepe zo ya soki occasion mon ani ke na sa pe na mutu bona osala te yo occasion au-delà mutoye la yo to yo qui devait bon pour le moment nazana na boule te ya mutu yango na bige soko occasion permettre na mutu ye ke na sala na eto na vision ana minito na sana intel tina bendo son na sana intel a son boko pera bien a musicien to kopera ka a musicien de solo la te na ndenge ki musicien te na ndenge mais normal bon na normal parce que to solo to kopera parce que yaza nzela ninga na nzela nanga to komona na penza boza mora ya na nzela ninga bo souhaiter rapidement neti featuring o souhaiter ngona na so ba bike bo alanga pona musicien mo osala ne featuring eboza na pona ta musicien mo nyonso to ya mo sepela o na wemba na de la forêt ranson bon pour clôturer émission na biso concert répété maki na Stade Martyrs ne omonaki wenge esanganaki d'abord esalaki ndeni plaisir maman a plaisir concert on esalinga plaisir à danger en tout cas ezolakisaki toza barankile te fo kosangana nde moto epesa momoi kitoko mpona makambo osala même na kati ya ndako so bozala na mwasi bozopota makambo ya bien te mono mpe biso bamisie congolais surtout bamisie congolais toza pli mingi baesprit ya kuna ya kobeta na kosala ya kuna ngai bo danger biso tokomaka danger ok yango te
lelo baaméricain mpe soki bazomata moke bawile de war yaka basanganaka banani toujours monaki wa akebetana wana okebetana wana banigérien lelo ozomonaki wa azobetana wana azobetana wana ezopesa bien wenger esangani mpa wenger ezalike baicone ya kongo babinisi mboko blaki te babinisi vraimen mboka na ndenge ya vrai alors ere esali bongo esali mpe kaka bien esali bien monteke namona kuti doma moto ya lisusu adeka boye oyo ate mpe un jour viva la musique nde bozalaki kobanda likolo ya viva na ndenge nini ezalaki malgré ye moko bakaladi ya kuba aza te me bokozwa mpe initiative bobandi banda kala wana ti ya kilelo bosangani mpe na martyre bon sikoyo moi nde bango oseki nano bandeko baolanda biso bakompare penake déjà maman impossible parce que maman impossible impossible vive la musique vive la musique ngana ondima charge wana bokopesa nde botika tosha adirige bokondima mpe katosha kambi bino tosha kamba tosha yo tali baredia misi bazala basino bazala bafanfa de molo tali zo bakenda bafe de cas ja de kampoje bazawana bamarai bazawana baviva même bafe tuna jana na bazawana donc yo tikika toujours tikana bafe zimbate parce que vivre la musique c'est papa alors papa wenge pe basangana bongo za producteur il faut que on a signé encore à cracher wana à c'est des maman a besoin de blaguer vive la grande école maman la grande école ya blaguer vive la musique parce que sur le monde qui vive autant les zaiko vive la musique vive la musique et ça les makambo ya deka la kata ba mboko na ba Europe ba États-Unis ba Japon ba Afrique ya blague te papa pour tu vas voyager mususu no ya mususu na kina komite sine ba contrat ba 10 ans ba poto a kiti na kin a beti ndule mana kini kuta komite ayo Angola beti ndula zongi ayo Brazzaville beti ndula gena ba Afrique beti ndula ba zongi est-ce que au point nini viva bino moko bananga na eba viva nana mona teke featuring ya bana viva na viva eza na mona kaka bozaka ka troki yanke bino eza ka pena nini bon viva ça esprit il y a un coup de musique et pour tromper viva ça il donne la forme viva il donne la forme so boko sangana te po forme o leke bele forme o leka pe belete ko sangana o ba sangana ki ba la te ba forme ba mutu ba beti forme o la te bo biso pe sugo za mutu nda sangisa o azana na esprit wana asangisa Amadou Azali Aosala nango voilà so na zana esprit Amadou Jabir ninga sangisi wenge aya pe na FIFA sangisa FIFA ça va bien kasi mo de jeux lo ba wa nani ko diriger kasi nani ko diriger na pas vivre bien ma musique na podium vivre la musique na podium yo to ça na minute za chef ya mouvement non avec les critères ya za chef avec les critères mais sikoyo na minute wana viva so tangi viva la musique bakolo viva pe basala makambo na viva basala oyo yebi o basala viva vele kita wa botami eza botami na kati ya viva la musique mais viva la musique ba o babana on tangi lo déjà bila voilà to komi pratiquement na suka ya solo na biso awa pona ko rappeler bino to yambaki to shiba en couleur na yeto meki ko solo mo makambo ebele na yebi keza mbala liboso me ozala mbala ya suka te to shiba en couleur bambote et puis numéro ya contact na ba oyo bazana posa yo ko atteindre pour le BJ qui nous a na studio non voilà bambote na bato nyonso oyo ya yo libanda et puis contact pour ceux qui ba obenga na sala ka mwa bien on misupe ba ko kanisa ko daya na yo dega daya te doza mais ça trouve vraiment Calé Jeff Kabusu na kata Belgique bambote vraiment trop na remercie le poli mo bana matonge na remercie à trop na remercie Michel Ebondo na peso mbota trop vraiment yo vraiment za awa na pesi ba Jiditi ba
bao nyonso petit DJ ba maître John na tukama na pesi toujours ba Zizel Mbote bao nyonso tuta kata NG na pesi bino tumbote na ye na kata na KV na Fumuti DJ Fumuti na Arnaud na pesi Mbote base nyonso wana tout na pesi bino toujours Mbote. En tout cas ba Mbote toujours droit Toshiba ye yaza au soutenir numéro na ngeza 097 31 29 825 0 09 097 31 29 825 numéro na oza na contact alingi posa à soutenir to lukabino boya toza pona bino na artiste na bino na recevoir bino te boya penza musala penza makambo bozwa makambo to NG collection la personne déjà va en tout cas il to va trop Paris Bruxelles Marque Londres na personne tout ba mbote ba tinde bio na no déjà za mbala sima to boa ba bebe o ya ningi to yeba to cha voilà to zo ma so émission za bele ko to zoya parce que musa to kona mwana merci merci na personne va mbota trop merci en tout cas na moni boane za mais mission za vraiment kafu merci na to cameraman na biso na pesi cameraman biso Feli na pesi mbota trop en tout cas merci vraiment à toi voilà on biso bazana tout cas merci à toi voilà on ezaki Toshiba en couleur yende to solola ki na makambo ya viva la musique to continuer kolanda yeti na ba place ozo sala ba production to continuer kozala na yepo faut toujours rappeler courage ya ko promouvoir ba oyo peut-être ba pesa ki bango chance côté mususu te me bana ba dala ya makasi photo landa bango to yoka de quoi baza capable na pesi mbote na batu nyonso oyo balandaka info 16 bo continuer ko s'abonner awa eza gratuit so okabela biso mbongo te s'abonata so okabela no biso mbongo te s'abonner ata po eza musala oyo tozosala. Merci d'avoir oyo ba continuer ko pesa biso conseil 16 bo sala musala malamu merci pe na ba oyo ba continuer na ba ko yina biso mais biso to yina bino te biso to continuer ka ko sala musala nde to sala yango avant to kabona Toshiba mo elo mo ko kabola biso mo palaki mo ko mkiwe ko kabola biso ate ya papa wemba ya kala pe ya sonam ko kabola biso ouais wana za idole passage obligé tina mala kolela yo Pachani tembola kolela yo asose ambelanga likambo ndetina mawa esalina motemanga soki na bandi bapaso yo tomona no chéri mawa boni tikambala banama efela kimale nalela yo Hoyanga kule na ponayo ata maneno ngana ponaseo jamais na cédé je t'aime Yo, vas-y, notre dimension les Congolais, voici votre agence avec ingénieur Tonton Mwinga 7 mm Papa, na Kevin, agence 16 j'étais à Mila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité mais jamais égal